Ouais, c'est bien moi, votre humble serviteur, le professeur Tournesol, le Big Pro, le Big Manager. Abonnez-vous massivement à Congo Winner Télévision. Comme moi, je suis abonné, et toi aussi, tu seras abonné. Simba sikoyo nyama na mutu me kwana nyama na mutu me kwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Merci na confiance pe na fidélité bandeko balandi nyonso ya Congo Winner Télévision. Merci ndenge bozwi libaku ya kokota biso na bandako na bino partout dans le monde. Merci na madame Sarah Kabunji la Cléopâtre mwasi aleki ngolo na mwindu. Merci na Montréal mon cordon Adida Lumumba derrière les caméras. Merci na Betty Miliki Betty Mwamba la fille de ma mère depuis les États-Unis. Un grand merci aussi à Belinda Michiga mon Aden le sang qui coule dans mes veines Olga numéro 5 Topesi Mbote. Un grand merci aussi à l'international Janice S. Ngomia, lui c'est mon préféré. Topesi ba merci mingi na administrateur promoteur gestionnaire APG en cycle mauvais je suis Takataka Lindala Lanchango le patron du collège du réveil mauvais Cédric Mbakira au banque j'étais salé Sandra Mokeli Songi Topesi Mbote Papi Mangala déjà orphelin riche. Merci pour le soutien. Très cher abonné Kande Nebi Sarabino, l'actualité nous oblige. Biso te diembela na sima actualité pour nous pesa bino ba information ezolekela biso na mboka ya mbo ya kokomia nanu na oyo esika tozalaki déjà libanda libanda par rapport ya information du jour. Tozana le professeur Tournesol, le marketeur ya monsieur Félix Wazekwa qui tira pays vi babi le londe surprise donc jour pour jour le professeur Tournesol a du bagnole. Quand on dit bagnole veut dire en tout cas donc professeur Tournesol tant pis pour Makolo et très bas porte-parole monsieur soupe bosala ndenge le professeur Tournesol ba salier mais toyebi te est-ce que eza cadeau par le président qui tira pays vie ou bien eza pas ba vrai vrai na yende batu ba salier ba longola na makolo po mutu ko mona na sima na biso ya le professeur Tournesol donc ye alingi alobino pe kana média po bon baza bato ya média donc Montréal so déjà déjà monoko moko fondé la biso déjà plateau. Le professeur Tournesol, bonjour et bienvenue dans notre émission. Ouais, merci na Oben Kolosai na ndenge okutanga na fief nanga toujours là où je retrouve avec tous les Njilois, tous les bana Tshangu donc à place pena il y a occasion unique au cause le bongo le big pro le big manager le professeur Tournesol garçon leven up garçon bio na la mingi pena na siège pour eux a déjà venu na biso donc tout faire na mingi na ba boss Maïla ba donc il y a toujours vendeur de véhicules tout ça bongo na ba Julio Bendous garçon au lolo il a osé attaquer vendeur de véhicules a pensé malamment que alors un professeur en tout moment nous ya ka pour te soutenir on a ba transport que une mission to pensa qui et le on a ba boss Ntimba to kamata to peso ta véhicule et soutenir yo no mambo etali des missions no ke na centre ville no défendaka toujours parole na message ya qui tira pays vie à Félix Wazekwa dans l'ensemble. Yango moni ya merci mingi o nazo remercier ba Julio Bendous ba bango tout dans l'ensemble ndenge ba pensaki vraiment na ba boss Maïla ba pourquoi pas aussi na ndenge molobeli ya Tshangu aza moko oyo lelo bazoloba molobeli ya Tshangu déjà bokanga aza moko oyo azo soutenir bana tout ya Tshangu donc alingi toujours bana Tshangu bazala na level up eza bongo Maketondo molobeli bana Tshangu balobi le visionnaire Maketondo Marketondo Marketondo donc l'homme qu'il faut à la place qu'il mérite donc je te soutiens donc on est ensemble pas de souci. Mais le professeur si je comprends bien mutu kango bato nde bapesi yango ba vrai vrai na yo eza nango euti na kitira pe éviter. Donc eh, motuka ya bavrai vrai na nga nde nalobi kaka na sommaire émission, eza motuka oyo eza vraiment bana Tshangu, précisément bamarke Todo. Donc bango balobela Tshangu, bapansaki elongo na ba bamaila ba, ba bos Ntimba, ba Jules Obendus. Donc staff wana babi te, professeur, en tout moment ndenge oyo odérangeaka biso, tobule ke mpona batransport oyo tosoutenaka oyo, c'est mieux ozala toujours rouler carrosse, olongwa sikoyo na via makolo, po minute oyo so olingi okutana na ngai, faut ozala véhiculé, po attention, ndenge déjà nakotaki ote école. Donc so oza prudent te, okozwa pentumunium mpena. Donc mbala moko mpena ke na tuti ya omona aza déjà na to école moi, quand on osala manœuvre aux environs du quartier mpona bato tu comprendre que maintenant je suis l'homme qui roule, en même temps aussi je roule carrosse quoi. Donc en tant que le véritable mwana Tshangu, le véritable Njilois. Mais le professeur, président Félix Wazekwa aza po courant ke baoyo yo bakabeli yo mutuka? Azala au courant à travers bamission, ndenge déjà oyo ozwanga interview ti eleka mwa tour na répétition, ocomprendre ndenge ezalaka kaka. Bato mosusu déjà baza déjà au courant mpo baolanda na etando ike, ndenge bamoni ye déjà na badifférent mission na osala ke ezai motuka moko mpona déplacement kaka. Donc tant pis mpona bato ya baniongo, tantôt naomona bamosusu baoya olota nga na bandoto, ocomprendre ndeti na bandoto ta bachauffeur taximen moto, mpo nga nayebi kopusa nango bien te. Yango moi nakoti na auto école au fur et à mesure ntina ofandisa, mpo nga mo sikoyo nakotaka nango partout na ville ya Kinshasa. Et professeur Tournesol, combien de temps na monde ya makolo? Non, ça fait un bail tokonanger vraiment na makambo etali makolo te. Malgré tout kese eyali, mais aire mo mpe kokokende omona okangami na embouteillage. Donc omona ozala toujours entre voiture, entre mpe taxi moto, mpo wana tokowanga nango te, mpo la télé ezalaka na temps te. Donc TV faut yango bien avant. Donc omoni aire moko kolongwa nango awa ti okende nango baville mpe ça coûte, il faut du carburant. Yango omoni toujours nazolansa appel na basoutien na bayauli Musheni, code mondial, mikolo so aza te na déplacement. Pourquoi pas aussi na Pablo Kini, ndenge toujours baportaka soutien epai ya professeur Tournesol, na tout le monde oyo bayebi nga de loin ou de près. Donc pourquoi pas aussi mikolo kaka to wana molobela Tshangu oyo aza moko na national, eza bongo Marke Tondo. Marke Tondo, bana Tshangu, bokanga nkombo wana mpo ye nde molobela solo, ye aza l'homme qu'il faut à la place qu'il mérite. Très bien, professeur Tournesol. Mais soki oza na mposa olancer message pa ba frère na yo, baporte parole oyo mpe lelo bazalaka na vie ya makolo, okoki koloba ndeti nini? Bazala patient mpo yo mpo ozalaki patient, ozalaki, ou bien bakoki kosala nini mpe balonga ndenge yo olongi lelo? Makambo oyo esenga non, d'abord faut ozala discipliné, faut pas ozala fanfaron, ozala insolente, bien insolent. Donc il faut ozala motu oyo oza na respect, parce que le respect est réciproque. Oyebi okotoye baelene na yo, oyebi kokotoye mpe bami na yo. Donc oza na mwa, comment on appelle, moi personnalité wana monde biso toyaka na média, tosalaka trop qu'insolente te quoi, qu'insolent te, mpo toya bien éduqué. Biso toyaka mpena uniquement kaka mpona kopesa actualité na koannoncer na tous les mélomanes oyo baza amoureux de la bonne musique quoi, voilà. Mais professeur Tournesol, nde tomoni déjà bagnole boye, c'est bon. Donc camion moko kitoko tololi yango, félicitation d'abord. Ekotekama te? Non, dans l'ensemble to basé pena trop na voiture te, mpo eza biloko ya mokili. O actualité eyebani kaka ndenge tobetaki, faut kota na beno ya actualité, ndenge kitira pays fi tobetaki stade de Martyr, ndenge bomonaki Monstre d'amour aller ensemble na bacultive bala na stade, ndenge exhiba ba de danse, ndenge lelo to ressuscité Michael Jackson, ndenge nga mona komopesa kombo so alongwe Angelou, akomi siko prophète, ndenge omoni makambo nyonso tolobaki na prophétie esalami. Donc voilà, actualité important oyo biso tokobase yango wana. C'est bon, professeur. Okoza mpoza todinda ce stade de Martyr. Sikoyo toyende na mama na likambo stade de Martyr. Stade de Martyr, déjà boannonsaki boza bino mposa plein te, boza mposa spectacle bien sûr, mais tomonaki bastade de Martyr nyonso ebetamaki 2 jours après, 3 jours après événement. Tomoni bandeko balansaki bapullman ba 300 $, ba 500 $, mais bino stade de Martyr ka bobeta esili, concert VIP bamélomane bazelaki yango, tozongo te. Pourquoi? Non, biso tolobaka na verbe, on n'est pas pressé mais on est prêt. Pour d'abord nous sommes à féliciter parce que mon boss Félix Wazekwa, Angelou Izina Makanesi, Papa Maël, le prophète. Donc il a osé à jouer na stade des Martyrs na ba propre moyen na ye, na ceinture ya bato baentouraka ye, basoutenaki lokola bagrand prêtre Zeka Luzeka, donc bagrand prêtre ya Wili Musheni, bato ebele batiaki main à la pâte mpo na stade des Martyrs wana esimba. Donc dans l'ensemble, lelo ndenge Kitira Pays Vie eya lokola liyebo. Omoni liyebo, balona yango te, ebimaka yango moko na zamba. Donc biso toya lokola baclan wana te, mpo lelo musique bakomisa lokola baclan. Omona bato mosusu bakomisa lokola bareligion oyo biso toya bataki ngandi, biso tobata songolo mpakala. Biso sikoyo epasaka te, mpo moni lelo il faut toloba vérité mpo ezalaka bien. C'est bien bon, tokozala na système ya bareligion ke bato mosusu basambelaka na kimbangiste, bato mosusu basambelaka na bima, bato mosusu basambelaka na catholique, bato mosusu basambelaka na baéglise de réveil. C'est bien bon, mais dans l'ensemble, biso nyonso tokumisaka le bon Dieu oyo aza vivant quoi. Tokumisaka toujours les trois personnages à Dieu, mais jamais biso tokosala neti tokabula, mpo eza lokola na kati ya bouquet de fleurs, fleur elekaka moninga na kitoko eza te. Tokozala na rouge, jaune, vert, orange, blanche, nyonso eza nini? Bafleur. Lelo ezalaki nde jour tobetaki wana, epesaki fierté ya musique congolaise, mpo omoni stade wana, depuis basala yango, eza kaka na 10 musiciens oyo babeti wana. Donc il faut bato babetaka trop mpona kosepelisa bafanatike oyo balingaka de la bonne musique, voilà. Très bien, professeur Tournesol. Tozalaka koévoluer ce événement ya stade de Martyr, mais elo ekamwisi su bato, collection vers l'attaque abaki ye kaka Michael Jackson. Tomoni mpe Michael Jackson, mais collection Michael Jackson ntango depuis 2002. Côté mosusu, bandeko na biso kaka internet bazoloba ke awa collection wana bazoteka yango 120 euros, donc livraison kudu yango gratuit. Donc omoni lelo vérité, bato bakopakola yango maquillage te. Omoni na barichesse nyonso biso towana na kati ya mboka Congo, towana bacoltan, towana bacobalt, towana bazinc, towana bamanganèse, towana bal'or, towana bacuivre, mais bonus sikoyo oyo towana yango ya biso peuple congolais ya richesse yaki motema mabe. Ebele ya bato bazalaka informé te, ocomprendre. D'abord omoni lelo, ntango omoni Monstre d'amour na blouson wana, lelo epesi actualité, mpo a prophète alobaki déjà bien avant blouson oyo ya kolata be collection ya kolata ntina pantalon wana na sapatu wana, bato balata na bango. Mais le jour wana, le 12 août, moto akoleki azali te. Et preuve, omoni toute la ville on parle, même monde entier. Soki Michael Jackson alata yango, ezali bilamba oyo batiaka na exposition na Palais Royal na Londres. Grand prêtre Zeka Luzeka, tellement alaka made in London, ya contrôlaka partout, France, Belgique, Londres, Allemagne. Yo mo oyebi kaka grand prêtre Zeka Luzeka, il y a pas de quoi. Il a osé grâce na Monstre d'amour, toujours en communication, ayaka na exposition wana na Londres. Omona sikoyo batie tenue wana. Sikoyo grand prêtre kuta atunaki tenue yango, bateka yango abi te, bateka yango to ya batenue moko uniquement ezalaka mpona bapalais royal, ocomprendre, basomba yango te. Mais dans l'ensemble, pa na ndenge ya beta anglais kitoko, si bayo informe ke eza so wana mposa nango, mais awa na niveau Europe tokosala yango te, mpo ya batenue moko etikalaka na musée. Donc sikoyo oza na mposa yango ataki ozaki ah, grand prêtre alakisi yabi te. Ngai naza na artiste moko aza reconnu na Afrique, donc kopense ndeti alata yango, ye kuta yeba ye mpe teke basala yango déjà mpe Michael Jackson, ocomprendre. Dans l'ensemble, c'était moto asala mpe elamba ngo na akufi te, aza vivant na Londres. Papa onsi akoli déjà. Ah, batuni ndenge nini akosala yango, apere yango atuni so nakosala yango, me na niveau Europe te, na niveau ya nini te, ezosenga ndenge nini. Balakisi bavideo, bamoni mpe bavideo ya mon boss Félix Wazekwa mokwa bongo ezi na makanisi papa Mayele Angelu prophète oyo na bakisi bapesi prix, mpo bilamba yango batonga yango na ndenge mpena ya maboko. Omoni mpena ndenge tozwaka mpena singa mpena boye ko okoti otonga yango na maboko. Donc eza bilamba moko ya baaventure te, ocomprendre. Miliki de la presse atuna prix, montant wana nakoloba yango te mpo ebebisa vraiment max, mpo montant wana, donc nde toya boye na Njili awa. Ekocréer ta bamapango ebele, donc esala bien te quoi, mpona bato oyo baolanda biso. Donc voilà, ti bamonaki ngo ti pa Michael Jackson, à part bamona ya bangwanzu ba problème te. Mais déjà makambo oyo Monstre d'Amour alobaki esalami. Bino mo bomoni kutu aressuscité même na film ya Xor. Bino mo bomoni bafréquence partout, toute la ville on parle, po tolobaki tokobeta son et lumière et spectacle haute en couleur, en plus na bilamba susu ezala le jour yango. Spectacle wana déjà tomona na biso na baconcert ya Félix Wazekwa abeta. Nayebi te, spectacle oyo omonaki tantôt, tozalaki no mpe na stade. Fo loba sikoyo oyo eza vérité. Omoni fin du monde wana omonaki te, po titre mo spectacle eza wana, fin du monde. Donc oyo omonaki ya exhibe bapas de danse wana, oyo omonaki sikoyo public egangai na point, omona même na bana mike bazali na kati ya stade base retrouve. Omoni sécurité alaki totale, même bana bayaki base retrouve. Biso nde na olobaka musique ya solfège na l'art d'Orphée oyalaki, toyalaki ngai na yo interviewer mpe nga okomprendre ke biso toujours tokwaraka na trois personnages à Dieu. Donc public wana bayaki, balaki dignement mpo na biso, balaki mpe na communauté d'ensemble, balaki ya kosepela, ya kosaute. Voilà, bazongai na besengo. Sikoyo lelo bastade de Martyr yango ekomi na baclassement. Yo mpe oza déjà motu oumeli déjà na monde yango ya musique. Soki toyebi sikoyo toclasse professeur Tournesol, tobandi na numéro 1 si na numéro suka, stade de Martyr ya Félix Wazekwa oyo ya bino eza quantième? Ngai nayebi te, nauti réitérer parole moko sikoyo awa na kati ya bouquet de fleurs. Fleur elekaka moninga ezalaka te. Si je comprends bien, bastade nyonso rouge, toa na jaune, toa na blanche, nyonso tobengaka nini? Bafleur. Est ce que biso tobetaki Martyr bien? Tobetaki te. Bato basepela mpe basepelaki te. Nazotuna question sikoyo, na répondre yo. Bato basepelaki. Biso tolobaki bien ke toya kosala spectacle haute en couleur, digne à son nom. Bato bayaki, basepelaki, base retrouvaki. En plus bamonaki bapoulain ya Kitira Pays Vie ndenge balataki. Bato ebele babeta na stade wana, bravo. Mais fo mona propriété ntina baartiste musicien ya Kitira. Donc c'est du jamais vu, c'est à féliciter. En plus faut toujours kopesa mpena Monstre d'Amour bamerci ebele. Faut okumisa vraiment bacultive na ndenge mpena bayaki au rendez-vous. Esali mpena plaisir mpo à bientôt mpe bokomona intégralité ya concert wana, mpo mingi bato bamoni yango na baextrait, bazwi yango na baformat batelefone. Mais sikoyo mpena ndenge jefte ye moko azolamba yango mpo bomona mpena intégralité nango nyonso ndenge bovivaki Olympia ntango tobetaki yango. Ocomprendre, bato bazalaki toujours ya kosaute, ya kosepela. Yango moni biso mingimingi kolobeya te quoi. Nde tolobaki kaka ke botuna te esika bakei na mbonda mbonda ebetaka le 12 août, bato basepelaki. Le reste d'actualité, toujours tozala na yo en contact, okoyeba mpo kala te tokozwa opportunité ya baconcert mosusu, tokobeta mpe partout. Pourquoi pas aussi bavoyage ezali po Kitira Pays Vie eza lokolo loboko ekipa monene. Voilà. Mais jusqu'à présent na baprogramme ya concert mosusu bolance te quand même. Mais à bientôt. Tikoma ozala pressé nde biso tolobaka na verbe zoba baola se sanza otala mosapi yo bazoexplike oya bientôt baconcert ezala yo soki ozotala. Mais bientôt, ça fait déjà banda des concerts de Martyr eleki, tozwi mpe déjà temps. Mais nayebi te, temps ya sacrifice wana oyo bato basali banda 8 mois mpo topesa spectacle digne ya son nom. En plus mpo monaki bamise balataki kitoko na ndenge omonaki Félix Wazekwa mokwa bongo, maître d'amour Angelou prophète a osé mpona makambo ya spectacle wana ya na réussite totale. Ce n'est pas facile, mon frère. Donc il faut mpe satan na temps ocomprendre. Biso toutilisaka baforce du mal te, biso toutilisaka toujours Jéhovah, tobengaka baforce bapapa Simoki Mbangu, ba trois personnages à Dieu. À bientôt, baactivité ekorépondre en même temps aussi ndenge eza wana. Otuna te soki bakei na mundu koyeba so tokobeta batournée ya 24 commune, so tokobeta mpe na bainter bahôtel du Fleuve, ozala au courant na ndenge mpe Kitira Pays Vie toujours en cours. À bientôt mpe bavoyage ezali. Voilà. Mais quand même bolandaki bamessage ya ba ex musicien na bino koya Gesac Chipoi, Cd Play, Jos Diena, qui encore, Bercy Mwana. Ngai nayebisi yo, ngai nakotaka vraiment na masolo ya bachaîne mpa na baratanplan te. Donc nga ntango ozwi nga na émission na yo en tant que le big pro, le big manager, le professeur Tournesol, Napesaka mingi actualité na nga na actualité sikoyo ya kese oyo. Donc ndeti bamakwe Makwe Matondo Molobela Tshangu, le boss dans le silence. Au lieu to fandisa ne ba faire na Tshangu. Donc loba kutu loba ta makambo Makwe Matondo Molobela Tshangu ponga makambo ya batu na kotaka te po preuve omoni bato mosusu baloka mbongo ya kala esi basila na bango valeur kala ya lokola chenapa na ratanplan bazalaka na bango wana mais bazalaka na eloko moko boye ndenge omonaka baa na manquement du lait. Omoni moto okomela no ba Jack Daniel, ba GB, ba Mateus, hein? Mais le le ndenge nga naomela boye, mais fo yeba yozomela le du lait. Oyebi na seki mambo tosololaki yango na tati Mfete, mama na Louisa na mama na Stevie oyo bala bongo na Paris. Pourquoi pas aussi na mama leki Nzuzu wa Bwanadio, mokonza bilele motema ya ye moko papa wa Bwanadio Diantete. Donc papa wa Bwanadio Diantete azwa koma momi na ye ya Diantete Diafro. Donc ye nde ya papa na Flore na papa na Net. Donc bango to développer masolo kutu. Donc lelo na vie faut lingaka toujours privé ya bato etikala privé. Laissez les chenapan na ba ratanplan bazalaka ba chenapan po déjà carrière esesilaki kala miliki te carrière esesilaki na oh. Omoni bato mosusu nde bayaka na etando ike, omona banda ntongo ocomprendre akosi makasi so tomi kaka ba 15 heures alembi, kasi mpo na nini énergie eza te. Biso sikoyo baprofesseur énergie ezali so toka mpona kokosa te, toka mpona bascénario te, mpo je suis né grandi noblesse dans le sang. Omoni te toa na secteur biso déjà bongo. Donc bato bayaka na balulendu ba trop prétentieux, ba trop bafanfaron, wana baya déjà bachenapan baa na manquement de faut tika bango na dimension wana, parce que la vie continue. Donc biso toa na bavision makambo mosusu, so toa na bavision mo local te, ocomprendre, attaque le big pro, le big manager quoi, voilà. Merci le professeur, toyona biso mpenza na suka toyaka nde tolobela actualité ya motuka na baprogramme mosusu ezali. Nayebi te so programme ya relance pa bandeko bazotala biso na bakitive nyonso baretenir nini? Na bakitive nyonso baretenir kaka Kitira Pays Vie, orchestre na bino oyo bolingaka. À bientôt, tozongisa baséance répétitif, mais bato oyo tu balingaka Kitira Pays Vie bakokota na page Félix Wazekwa officiel, bakokuta na bachanson nyonso ya biso eza wana ya barumba lokola ba banini ba au pire chanson monaki featuring esalami entre Koffi Olomide, Kwada Koraman na Monsieur Google Ezina Makanisi Prophète. Donc titre au pire so okoti même na YouTube okomona yango chanson moko kitoko na osenga na ba public nyonso de la bonne musique bakonsoma yango. Pourquoi pas aussi na bacultive okomona bachanson mosusu eza wana Jalousie XL oyo tosalaki featuring na Barbara Kanam la diva, Maman Mokonzi avec tout le respect. Donc chanson oyo na titre Jalousie XL, chanson moko kitoko po jalousie so olandi thème wana eya lokola bachanson babengaka bafait de société lokola bamario. Donc jalousie ala entre l'homme et la femme. Donc so oye mpe même na Exode na Bible, Nzambe mpe azalaka zuwa po Nzambe alingaka mpe banzambe mosusu liboso na ye te, eza na 10e commandement na chapitre 20. Donc ndenge elobi na Exode quoi. Alors Dieu prononçant toutes ces paroles là, disons: je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays de l'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face, car je suis un Dieu jaloux. Donc titre ya chanson wana asengi mpena ba consommateur na bafanatique ya bonne musique bayoka yango featuring ya Félix Wazekwa na la diva ya boye bazwi wapi, la beauté fatale. Donc bachanson eza ebele, batunenu boyoka su bagénérique oyo tosalaki ndenge émission no lelo ezalaka na épaisseur te, épaisseur. Après toya na TikTok wana featuring esalamaki entre bavillageois na bacultive. Donc TikTok déjà omonaki Diona papa maestro papa soin eya toujours love and up, omoni ndenge bouge na stade des Martyrs. Donc bavillageois base retrouvaki, bacultive mpe base retrouvaki. Donc toujours so bokotika na page Félix Wazekwa officiel, bokonsoma yango, bokutana bachanson na bino nyonso bolingaka, bakati cayenne, bokutana barumba eza ebele, bokutana toujours na bamémoire ya Nzambe, ocomprendre, bokutana bakilelo. Donc toza na plein plein de tubes oyo bato so bakoti. bakoti na baplateforme ya téléchargement, bakozala déjà kozala koretrouve na bachanson wana. Merci le professeur Tournesol. Pesa bambote na yo, numéro contact, bandeko nyonso bazolanda partout dans le monde oyo baza na mposa basoutenir mpe babenga yo to kabwana. D'abord, c'est un grand merci pour moi na ndenge opesi ngai occasion oyo. Vraiment esali nga plaisir. D'abord, coup de chapeau na bacultivé nyonso, pourquoi pas aussi na mon boss Félix Wazekwa, usine ya makanisi, papa Mayele, monsieur Google. Mikolo na babenge prophète mpo makambo alobaki esalami. Donc nasengi kaka na bato nyonso, à bientôt. Déjà Kitira Pays Vie, toyini to répondre baséance répétitif na résidence nde totravaillaka mpona kopréparer baconcert mosusu, bavoyage mosusu, tolivre mpe partout. Mpo moi na minute oyo, actualité oblige, c'est Kitira Pays Vie. Balobi bango nyonso basangani, batalisi manduki na bango na Kitira Pays Vie mpo bacomprendre ke level up ezalaka nde awa na Kitira Pays Vie. Yango keba na bachena mpa na baratanplan mpo balaka na manquement du lait. Cette fois-ci bokutani sikoyo na big pro, le big manager, le professeur Tournesol, garçon level up. Mikolo okeba yo moto orulaka pie kese yango. Soki kaka nayokoli yango déjà, bayebisi nga 3 mois na et demi. Attention, nyatacance pena vum. On est ensemble. Coup de chapeau na boss Mai là-bas. Balobi moto moko bien na Njili, ye azalaka moto azalaka na mituka ebele. Yango moni basanganaki na bajulio Bendus, garçon il est né grandi beau. Mpo balobi professeur Tournesol, pour le moment tolingi badérangement su te, topesi yo kaka caisse oroule nango, tokoti yo mpe na auto-école mpo ozala level up, osillonner toujours calme pour la ville est tranquille grâce à professeur Tournesol. Après, nabosani te babig salutation pour finir epai ya Mankwe Tondo, molobeli ya bana Ntango do bana Ntango. Bokanga déjà kombo Manke Tondo, molobeli ya solo. Nabosani te Paris na minute eza contrôlé par Solange Mengi, epai ya Lidi Wai, la beauté fatale, motema ya sita mosampai. Pourquoi pas aussi epai ya mama na Louisiana, Stevie Tati Mvete. Tobosani te Nzuzu ya bwana de toujours collection non stop po Paris wana moto abetaka bilele oyo aremplaça mare Malus bele non stop. Tobosani te papa Diantete Diafro, papa na Flore, papa na Nes, sans oublier les États-Unis à contrôler bon pas mais c'est Patrick Sawa l'oiseau. Tobosani te Nzuzi wa Bwanadio, sans oublier Nzuzi Dollar, Boulot Falama, Gilles Fasimba, Star Angili, Tishik Mandiangu, le seul petit qui me reste, Oriol Land, petit frère propre, sans oublier aussi la ville est tranquille, ma vie aussi est tranquille, ma préférence locale Changu qui est tranquille, Make Tondo, Molobeli, Yabana Changu, on est ensemble, il m'aura contact, il y a le plus 243, Yaouli Moucheni, 85, 84, 11, 632, plus 243, Yaouli Moucheni, 85, 84, 11, 632. Pour finir et pour citer, nabosani te na Ngola wana alaka contrôle, oyebi kaka tokobosana bango tuti alaka contrôle pa ye moko Pablo Kini, le déclarant valable na minute oyo azodéclare baavion na bahélicoptère na Kinawa bien na monde entier. Ezalaka bongo na code, ezalaka moko ya Willi Musheni, code mondial. Quant à moi, le professeur Tournesol, on est ensemble, pas de souci, tag. Merci. Tout le monde a des annonces dans l'émission. Merci, très chers abonnés de Congo Winner Télévision. C'est la fin de cette émission. Merci à Madame Sarah Kabunji, la Clopâtre. Merci à mon cordeau Adida Lumumba Zaki na sima caméra. Te présenter ba sincère condoléances et pas ya ndeko na ngai oyo azo soutenir ngai makasi penza, donner de 200 mètres camouflage. Papa ape mana kimia, balobi to rozala wana donner de 200. Je présente mes sincères condoléances, équipe Bomba Congo Winner Télévision. Te présenter ba sincères condoléances, balobi 100% sûr. Hein, 100% sûr. Donc balobi venanga papa diakano, balobi kuna déjà mai ndombe tombe matete bomoko matete bango nyonso déjà baleli, mais balobi collège de Saint Paul School moto toujours. Donc merci na bandeko nyonso ya batravail nyonso ya vie na ngai papa diakano, balobi groupe scolaire Aden, babi za na commune Njili. Merci aussi pour les soutiens, très chers abonnés. Soki bosepelaki na élément mokolo lelo, topesa merci mingi na Adi Lumumba azalaki na nsima caméra kino na machine na micro azalaki nga wa bino Miliki de la presse. Tokutani mikolo ezwi soki Yesu Masiya azongi te. Protégez-vous bien, on est ensemble, merci. Humiliations que j'ai tolérées, cela n'a pas suffi. Papa. Nasimba sikoyo. Nyama na mutu me kwana. Nyama na mutu me kwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner.